Amina, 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 alleluia. Amina, lele, alleluia. Amina, lele. France akendaki vacances na mwasi na ye na Allemagne. Amina, lele, amina, amina, lele. Amina, lele, amina. Tozo partager mpona bandeko oyo bazali wana, tozo partager nano bandeko na ngai. Oyo nyonso akokota, aime video, okommente, topartage, tosolola ensemble bandeko. Nazopartage nano mpona bato baya. Namoni deja motu moko aza kuna, nanu napesi mbote te. Tozela moke, nasisa kopartage, na kopesa mbote na bandeko nyonso bazali kolanda biso. Entre temps je partage. Naza kopartage nanu, voilà. Amina lele, amina lele, amina, amina, oh lele yo, amina lele, alele yo, amina lele. Partager dans un groupe. Amina lele, amina, amina lele yo. Amina lele, amina lele, amina. Partage eza mosala, partage eza vraiment mosala bandeko. Bolimbisi, bozala moke. Amina o lele o, amina lele, alele yo. Amina lele, amina lele, amina, amina lele yo. Oh, amina lele, amina lele, amina. Amina oh lele yo, amina lele, alele yo. Bandeko, bolimbisi, nazopartage nano. Partage ezalaka matata mpenza, ifo kokende mwa molai. Amina lele, amina lele, amina. Amina oh lele yo, amina lele, alele yo. Amina lele, amina lele, amina, amina lele yo, lele. Ozali Nzambe kubama. Nayembeli yo Yawe, Yawe, kumama nkolo na nga. Yawe, kumama nkolo na ngai, ozali Nzambe kumama, Yawe na nga. Nakumisi yo Yawe, kumama nkolo na nga. Ok, na kati boye namoni c'est bon, na partage ndambu ndambu. Voilà, topartage, tozobimisa bandeko. Voilà, eza mosala, partage eza. Topartage bandeko, nasilisi bapartage bandeko na ngai. Oyo nyonso azali, namoni bongo Papa Espérance, merci beaucoup mpo na présence na yo. Osali ngai surprise, surprise, surprise. Merci beaucoup ndenge oza komona ngai à partir ya Gaura, Gaura, oh mama Gaura, Gaura, oh mama Gaura chérie. Wana ezali bongo Papa Espérance, azolanda biso à partir ya Cameroun na Gaura. Merci beaucoup papa na biso Espérance. Soki okoki kocontinue, tozali bongo, tozali. Voilà, lisolo na biso ya lelo. Namoni bandeko mpe bakoti deja, bacommentaire ezali. Oyo alingi kotia commentaire atie, mais toaime video bandeko, toaime, toaime, toaime. Voilà, bandeko na ngai, na ye mpenza tokoka kosolola na bandeko oyo nyonso bazali kolanda biso. Tokosolola nini lelo? Mpo soki tolali tolamuki na mboka na biso Congo, na ndenge biso nyonso toza na libanda ya mboka, partout tozali, na Europe, na États-Unis, na Asie, Bacongolais baza vraiment partout na monde entier. Mais lelo toyeli mpenza kolobela oyo etali bandeko na biso ya basi oyo bazali na Turquie, oyo bakatisi mpe mai na Grèce. Donc bandeko oyo nyonso bazali koluka nzela ya koya na mboka na biso, na Union européenne, oyo baza neti na Grèce, oyo baza na Turquie, bazoluka vraiment mpo baya kokota na Union européenne. Bandeko na ngai, eza mwa mpasi komona bana ya basi na bana ya mibali oyo bazali kuna na Turquie. Mpo baya awa, bango babandaka liboso nani? Eza na bato oyo baza kosala neti mosala ya kokatisaka bango nzela ya mai mpo bakoka koya na Union européenne. Bato wana nde sikoyo tozobenga batindiqueur. Bandeko na ngai, batindiqueur ezali te ke ezali te, eza mot français te, ezali mot moko oyo biso Bacongolais totia yango mpona bato bakatisaka bato. Kotindika, tindiqueur wana ezali neti kotindika, donc otindiki mutu, okatisi ye nzela mpo aya kote biso tozali. Système wana ebanda mwa kala mpenza. Bandeko ebele bazokatisaka mai, bazokóma na bango na Union européenne. Oyo mpe barataki, bakomaki te, basukaki na nzela, ta mosusu na mai, bamosusu batikala kuna na Turquie. Donc voilà, bandeko. Mais eloko nini tozali, eloko nini mpenza toyeli live oyo, eloko nini tozali kodéplorer? Toza kodéplorer bandeko mibali oyo bazokatisa bandeko basi ou bien bandeko na bango mosusu mpe ya mibali, oyo nyonso bazokatisa bango banzela wana ya mai. Oyo bazokatisa bango banzela ya mai, bakóma na système ya kosakana na bandeko basi oyo bazali kuna, oyo bazalaka kote kuna. Ndeko mwasi akofuta ye mbongo na ye, ndeko mwasi il faut lisusu apesa ye nzoto na ye. Bandeko na nga, toaimer vidéo, topartager mpe. Oyo nyonso azali awa, na omona toza na trois personnes. Partage vidéo, partage, benga bandeko mosusu. Tosalaka balive na Facebook, mais mbala oyo, pardon, tosalaka balive na YouTube, mais mikolo oyo tokozala mingimingi na Facebook, Facebook na YouTube. Luka Info Sans Fil TV ya Facebook, luka Info Sans Fil TV ya YouTube. Mais mikolo toza na bino na Facebook, tolingi tokolisa mpenza Info Sans Fil TV ya Facebook, bandeko na ngai, mpo eza na mwa retard par rapport ya info na biso ya YouTube, mpo mingimingi tosalaka ba live na biso na YouTube, bandeko na ngai. Donc voilà, nde nabandaki koloba ke bandeko oyo ya mibali, mosala na bango kokatisa bandeko basi oyo bazali kuna na Turquie mpo baya bakóma na Grèce. Et puis à partir ya Grèce mpe bamosusu mpe bazokendaka kuna mpona kokatisa bango bakota kote ya France, Belgique, Allemagne, n'importe où oyo moto na moto esika azali na destination na ye. Alors sikoyo bandeko wana mibali, bango bamoni lokola bakomi lokola banzambe ya bandeko oyo balukaka bakatisa mpo baya kote ya Union européenne. Bango bakoma koprofiter na faiblesse ya bandeko wana, ndenge bazali na baplace moko oyo eza bien te. Bakoma nde koluka koliaka bambongo ya bandeko wana et puis kozwa na papa na biso Bonheur. Merci beaucoup mpona présence na yo, papa Bonheur. Bakoma koluka na mbongo ya bandeko wana, il faut bakatisa, et puis na nzoto na bango, Nzoto na bango nde bango bakoma koutiliser. Okofuta ye mbongo na yo, soki ofuti ye mbongo na yo, azwi lisusu, alingi alia lisusu na nzoto na yo. Bazobosanake malade ezali. Ndeko mwasi oyo oza na Turquie, ndeko mwasi, ndeko mobali oye Turquie sika, keba. Toye mpenza awa mpona kolobela bino keba, mpo toza na bato oyo balekaki nzela ya Turquie. Basango etambola makasi, bato ebele kuna baza na maladi. Bamaladi yango, bino nyonso, biso nyonso toyebi maladi ndenge eza kotambola. Tokanisa te. Lokola lelo oyo batangaka lisusu kombo maladi wana te, oyo ya 4 lettres, bino nyonso boyebi ke bato mpe nyonso bazalaka nango lisusu te. No, bandeko na ngai, maladi wana ezali ti lelo, maladi wana ezali. Il faut kosala très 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 attention, pamba te komona bongo bana mibali wana, mosala na bango ezalaka nini na bandako wana bozofutela? Ntango yo outi Kinshasa, okei Turquie, outi Kinshasa, Angola, Congo Braza, Cameroun, tala kaka ndenge bacommunauté ebele bazosangana kuna na Turquie. Omona na ndako moko boza na banationalité mosusu, mutu na mutu awuti esika na ye, mutu na mutu awuti kote ye, awuti na mboka na ye, awuti Braza, awuti Congo Kinshasa, awuti Cameroun, awuti Angola, bosangani na ndako moko mpona koluka bamoyen mpona kokatisa koya na Union européenne. Voilà, ntango bino bosangani bongo na janvier 5, bayaki, bakatisaki, hein? Na 5 wana, moto oyo ayambaki bino na oyo asala bino badémarche azwaki mwasi. Soki aza marié te, azwaki moko na bango, azalaki makangu na ye, soit azwi Camerounaise, soit azwi Congolaise, soit azwi etc etc, oyo ye akoki kozwa. Alors yo, ntango ye sikoyo na février, baoyo ya janvier basi bakendaki, no asalaki makambo nyonso na moko wana ye azwaki lokola mwasi na ye, akatisi, akei. Yo ye oremplace, yo mpe lisusu azwi yo. Soki maladi ezali, donc ezokita, ezokita, ezokita na bandeko nyonso. Bandeko, ntango yo oye esika, oye moto ya sika, basalaka nini? Ovandi nano, otala esika yango eza ndenge nini. Mais biso te, biso ekóma kaka soki okei quelque part, olobi ke non, ozokende koluka voyage, il faut ozwa makambo kuna. C'est comme si place yo ozalaki na makambo te, ozalaki na copain te, ozalaki na mobali te, ozalaki na eloko te. Motu oyo aza akoki kozwa bongo eza motu oyo azalaki na eloko te na moment wana, azalaki na mobali te. Abi esika nazokende, nakende obandela vie na ngai, Nakende obandela vie na ngai atake mwasi, nakende obandela vie na ngai atake mwana mobali. Mais yo oza déjà engagé quelque part. Mpo na nini ntango ozokende na nzela ya voyage, ozokende kozwa makangu moko boye? Bamakangu yango, bango wana baza na bamalade. Neti lelo nauti kozwa video moko awa, esalinga mpasi mpe mawa komona mwana mwasi atikali motakala bongo. Mpe nayebi te bamitakala yango ya bato lelo ekomi nini. Noblesse Laura, merci beaucoup, bonsoir mama, merci beaucoup mpona présence na yo. Bamitakala yango ya bana basi oyo bazokenda komitikaka par-ci par-là ekoma nini? Tozosala baémission mikolo nyonso, mikolo nyonso, mikolo nyonso, tozoloba. Mama Lora, tozoloba, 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 nanga tozolora, tozolora, tozoloba mikolo nyonso mpo na likambo wana ya bandeko oyo kokende kotikalaka mitakala. Papa Radi, mbote na yo, merci beaucoup mpo na présence na yo. Radi TV, mikolo top sur top na Facebook. Papa Radi abi tobengani ye na YouTube, ye Facebook nde top na batop. Mitakala yango wana, mikolo nyonso tozolobela, tozolobela mitakala ye, mitakala, mitakala. Mais mitakala biso tozolobela, ozomona kaka bato yango, bango wana bazoyaka kaka na mitakala, bazoyaka kaka na mitakala. Motakala oyo namoni lelo ya mwindu mpenza eleki na ordinateur na nga na couleur. Bandeko, ezosala mpasi komonaka bandeko basi na makambo na biloko ya bongo, surtout na baplace oyo bazali na Facebook. Papa Ratasi asimbi, asimbi, papa Pf asimbi mikolo na Facebook grave. Na bawhatsapp tozomona bamitakala, na bafacebook mitakala, partout mitakala. Mais biso tokopema lisusu te, biso moko toza na mitakala na biso, tobombi yango. Ndeko mwasi, ndeko mobali, bomba motakala na yo. Eloko nini yo okende makambo na makangu na yo? Soki mobali na yo, soki copain na yo, soki nani na yo, il faut kaka akanga yo foto, ube yo moko okanga foto otindela ye, ube yo moko, nayebi te esalaka plaisir nini yango ya okanga foto bongo. Ezopesa, ezosala bien te, ezopesa soni, pasi mpe mawa komona. Babiloko oyo ya motindo oyo nazotia na ngai lien, moto akolinga kobenga akobenga na ye, oyo mpe akokota akokota. Ndenge tolobaki, Mama Lora akoseka te. Radio asimbi mikolo Facebook, ye azosakana te, ye grave bakote kuna, ye grave. Topartage, topartage, biso tokomi na ba 3 Facebook mpe ekokola. Papa Radi mpo alakisa biso kote nini ye asimbi. Voilà, bandeko na ngai, donc ezosala mpasi kolala kolamuka. Namonaki live ya, nazoluka yango mpo natia mpe natia nini wana, me nazomona yango te. Esi elekaki, ekomai mwa mosika. Nalingai natia mpenza toyoka ndenge nini bandeko babengaki kuna mpona koexpliquer makambo nini ezoleka na kote ya Turquie. Mais il faut koyeba, bandeko na ngai, eloko mpenza nayelaki awa, kokebisa bandeko basi oyo bazali komitika bongo, mpamba te bana mibali wana oyo bazoyaka kobima wana bino kuna, soki asengi yo mbongo na ye ke alingi akatisa yo, Alingi akatisa yo nzela ya mai ube nzela nini, n'importe nzela oyo ye alingi abimisa yo na Turquie. D'abord tobana nao na Turquie. Ndeko, soki okofuta mbongo na yo, futa mbongo na yo. Soki asengi yo makambo ya nzoto, boya, boya na wana makambo ya nzoto, mpo azosakana na bino ya pamba, ya ofele. Akolia moto, alia yo na mbongo na yo, alia yo lisusu na nzoto na yo. Me yo oza mwasi te, yo botama te, babota yo mpo mibali basakana na yo? Obe babota yo mpo na nini? Mpo yo ofuti ye mbongo na yo. Soki alobi ke amema yo, okoma mwasi na ye, omema yo ofele. Ndenge yo ozobima na ye, okomi mwasi na ye, me ozwaka lisusu mbongo na yo, opesa yo. Me yo mpe babota yo, yo mpe babota yo, oza mpe na fierté na yo, oza mpe mutu, kibomoto na yo fo esala no, kibomoto na yo mwasi pene fo sala. Opesa mbongo na yo na nzoto na yo, elingi koloba nini? Ntango yo opesi ye nzoto na yo, akabeli yo lisusu maladi na ye. Bandeko basi, akabeli yo lisusu maladi na ye, mpo maladi ezali, eza na bamibali wana bazokende kobimisaka bana basi kuna, kokatisaka bango, kokosa bango na obanda kokosa yo. A partir mingimingi Angola, Kinshasa, babi kokosa yo ke tokokende tozwa avion na Turquie. Soki tokomi Turquie kuna mpe kozwa avion okoti Europe. Donc aye nango na Turquie, abwakisi yo na Turquie. Dernièrement tomonaki moko abandaki kofinga, tosalelaki yango kutu baémission, ba bavideo na YouTube, eh. Oyo afingaki ndeko mobali wana, afingaki mwana mwasi wana, afingi mwana mwasi na zemi. Tomonaki biso nyonso ndenge nafingaki ye. Bandeko, asambolaki ndeko mwasi oyo na ndenge ya kosakana te. Tantine ya kule, mbote na yo mama, merci beaucoup mpona présence na yo. Afingaki mwana mwasi wana na ndenge ya kosakana te, mpo ayokisaki ye soni. Bazofinga ye, bazofilme ye, et puis bapartageaki yango lisusu. Esalaki mpasi mpe mawa, esalaki soni makasi komona ndeko mwasi na zemi na ye azangaki ata liloba moko akoki koloba devant bato. Bandeko, azangaki ata liloba akoki koloba devant bato. Mpo na nini? Motu wana azomema ye, akotisa ye nzela ya poto. Lokola ye asalaki mwa erreur, abandi kofinga ye lokola mwana moke. Bazali ebele, bamibali ya bongo bazali mpenza ebele oyo bazosala makambo wana, kofinga basi, kotyola basi. Et puis azofinga yo bongo, mais entre temps kuna akendaka kolalaka na yo. Bandeko na ngai, bandeko basi, eza malamu te. Eza makambo oyo il faut biso basi tofungola miso. Ndenge nini okozala wana, moto azomonisa yo makambo ya mabe? Numero yango wana, oyo olinga kobenga abengi. Tantine ya kule, soki olinga kobenga, numero ezali ya WhatsApp kaka oyo tosololaka yango. Yango wana nde numero ya kobenga mpona koparticiper na émission na biso. Mibali nyonso oyo bazokendaka, abimi na ndako na ye, ta bamama ye, bapapa ye oyo boza kuna na Turquie, boza kuna na Grèce, boyebake bamibali wana na basi oyo baza kokatisaka bino, oyo bazoya kuna mpona kosunga bino bokatisa boya kote oyo, il faut koyeba ke bazali bato oyo baza na basi na bango, baza bamarie. Misusu oyo baza bamarie te, baza bacélibataire, mais baza na bamaladi. Soki bokokopere na ye, ofuta ye mbongo, ofuti mbongo na yo, akatisi yo, osali bosali cop, au fait eza cop, yo opesi ye, abimisi yo kuna. Kolinga te ye asepela kobimisa yo mpona yo okomi makangu na ye, yo okomi makangu na ye. Alors na kimakangu wana ofuti ye lisusu mbongo na ata bino moko. Yango natunaki, babota yo te, babotaki yo mpo ye oya konyokwama, babotaki yo mpo ye osalela ye. Soki yo ofuti ye mbongo na yo, azwi na nzoto na yo, alie yo double, no alie yo double mpo atikeli yo su maladi, alie yo trois fois. Trois fois wana ya maladi ekonte trois fois, donc alie yo six fois, mpo maladi oyo apesi yo okoka komibikisa na yango te, okoka kozwa no traitement na yango te. Bapesi yo maladi moko eza ya ofele. Mpo na nini ozoluka koya? Ntango yo koya sikoyo bakote oyo, omona keno na maladi oyo bapesi yo wana, ndeko mwasi, moyen ozwa traitement eza te. Sikoyo ntina yango nini? Bamaladi oyo esilaka te wana, yo bapesi yo maladi moko oyo okoki kobika na yango te, otikali na yango libela. Sikoyo ntina yango eza nini? Yo moto okobika lisusu te, oye siko poto yango kosala nini? Yo olongwaki na ndako na bino na Kinshasa, oyaki Turquie mpo ya koluka nzela ya poto. Ezalaki mpo ya koluka liwa, liwa ya mai. Soki Nzambe alingi, okatisi; soki Nzambe alingi te, otikali wana, eza eloko mosusu. Mais oyo ya koya, okatisi deja, okomi na Grèce, ndeko, ozwi risque oyo ya monene na mai, eh? Ozwi risque ya monene na mai, mais olongi yango. Nzambe alongisi yo, Nzambe mpenza, Nzambe Tata alongisi yo, atiki yo, okatisi na mai, okatisi, okomi ti na Grèce. Ndeko mwasi, bon, yo moto osi okomi no na Grèce, Nzambe abimisi yo molongi, mpo na nini te na Grèce okovanda no tranquille? Senga ngunda na yo na Grèce. Soki un jour okokoka oréussir kobima kuna, okobima, okoya na yo Europe, okoya na yo partout, okoya. Ezali te ke yo okomi na Grèce, sikoyo okomi pressé, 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 kaka pressé, pressé, okota kaka Union européenne, okota kaka, po Grèce mpe eza Union européenne. Pressé sikoyo ekomeli yo, okota kaka France, okota kaka Belgique, okota kaka Allemagne, okende London. Okomi pressé, motema moto moto na motu oyo okota akoka kosakana nuti, akomi oya kosakana na yo mpo kaka yo olingi obima kote oyo. Bazoya kokosa kosa bino kuna, bamosusu bazoyiba bambongo na bino. Opesi ye mbongo, akamati mbongo, ake na yango, alie yo mbongo, alie yo nzoto mpe akimi na ye. Olingi obima mpe esimbi te, otikali kuna. Me mama, zela na yo, toyoki sango ebele bazobota kuna na bagrèce wana. Mibali ya kote oyo bazokende kuna, akosi kosi yo, avandi na yo kuna un mois, atie yo zemi, ye akimi, akeye, otikali sikoyo na zemi kuna na bamboka ya pasi boye. Grèce wana ya pasi, yo soki otikali na zemi, okovivre ndenge nini? Ndenge nini okovivre kuna na Grèce na zemi, bandeko na ngai, Mbongo malonga mpe te bapesaka bato kuna, kolia ya malonga te, esika ya kolala ya malonga te. Sikoyo yo zemi ya nzela nzela oyo kutu, ntango yo otikali na zemi, mobali yango ntango abimi, azongi baFrance, azongi baBelgique na bango oyo, eh? Ekomi kobenga, ekomi ya pasi, akobenga lisusu, akangi ne telefone, achange na ye numero, achange na ye numero, mpo banumero batelefone oyo ezala nano kopamba. Okoti lelo ke osombi lelo, enregistre yango, otie na telefone oyo akala, okwaki, Mpo na nini kosopana boye mpo na likambo nzela, likambo ya koluka nzela ya kokɔta na France, Belgique, London, Allemagne, tout et tout, Hollande? Mpo na nini koluka ntango yo ozoya wana na malade? Oyebi vi nyonso esili. Soki yo ozwi sida, soki ozwi yango na nzela, oyebi susi nini okopesa yo par rapport soki ozwaka na yo yango soki kala na ndenge na yo ndenge nini? Mais ozoye deja, okomi Turquie, okatisi mai ya Turquie, oye na Grèce, oye kolokota ya ofele. Mpona nini? Okutanaki na mobali moko boye, aréussir kokosa yo tellement toza faible na esprit. Aréussir kozwa yo, kolia yo nzoto, kosuse yo, atikili yo so microbe wana. Oyebi souci nini yo ozala nango te? Souci nini yo ozala nango ntango oya na Europe awa? Soki okomi mpe na Europe yango, ozoya, basali yo baexamen, mpo neti biso awa na Allemagne awa, soki moto oye sika, ntango oyoki osenga ngundu, eyoka liboso basali baexamen nyonso. Soki basali examen nyonso, bamoni oza na sida, esili, batie yo quelque part, batie yo quelque part, okomi surveillé, okomi omela bakisi vino mobimba. Sikoyo elenge nini yango oyaki Poto? Ndeko mwasi, zwa mayele ti, sosola, sosola, mpo bato wana oyo baza kokatisa bino, nazobandela yango, nazobandela yango mbala ebele ebele ebele. Bandeko na nga, topartage nyonso bazali awa, topartage, bandeko bakota. Mama Raja, mbote na yo, merci beaucoup mpona présence na yo, Mama Raja, mama na biso ya Colonne, Mama Raja Komi, merci beaucoup mpona présence. Bandeko ya, nalobi yango, nazobandela yango heure nyonso, nazobandela bandela yango mpo mutu oyeba ke ata olandi ndambo, oyoka likambo tozolobela. Mibali oyo bazokendaka kozwaka bana basi kuna na Turquie, kozwa bana basi na Grèce, makambo ozosala eza mabe makasi. Déjà namoni epa Marie Laure apartage, babimisi bafoto ya bato, ezali mpe na bana basi oyo mitakala na bango ebimaki. Bana basi oyo mitakala ebimi, mpe bafoto na bango ezali, mais totie te. Prochainement tokotia yango mpona koyokisa bato soni, mpo eza makambo moko boye eza na sens te, eza malamu te. Bandeko basi, il faut totika yango. Numero eza wana, oyo olinga kobenga po aparticipe na WhatsApp, abengi, akoparticipe na yo. Bengaka na numero na ngai ya WhatsApp oyo oyebi, oyo ndeko ayebi, oyo mpe eza wana na komi na likolo wana. Soki oenregistre yango, obengi, okoparticipe na émission. Mikolo oyo bomona biso mingimingi mpenza na Facebook. Baémission nyonso tobanda osala ebanda oleka na Facebook, YouTube. Mikolo oyo toza kaka na Facebook mpo tokolisa mpe Info Sans Fil ya Facebook. Bandeko, benga, benga na numero oyo ezali wana: 0049 152 143 50 180. Numero yango wana ya WhatsApp. Oyo alingi kobenga mpo aparticipe, abenga, mpo situation wana ezoleka na Grèce, na Turquie, eza situation moko eza mpenza malamu mingi te. Bandeko baza kokufa, bazoyeba ti bazokufela nini. Ntango yo koya okóma na Europe yango, oyo kokuta okomi déjà maladi, ekomi kosala famille na yo nde otie na pasi. Famille balukaki moyen yo oya Poto, oya nzela, ata nzela ya ndambu ndambu, nzela bavisa ya moke moke. Famille balukaki bongo mpo yo okoka kokóma mpona mpe batiaki motema epai na yo, mpo lobilobi yo kosalisa bango. Mais yo soki okomi na niveau ya Grèce, bamibali wana ya lokuta, bamibali wana ya mitema mabe, oyo ya bandoki, bazwi yo, bapesi yo maladi, mpo bakombo na bango ezali ebele, eyebani kuna. Bakombo ya bato yango ezali ebele, eyebani kuna na baTurquie wana, na baGrèce wana, ke baza maladi. Bato oyo bakatisaka bino, bandeko, bato oyo bazokatisa bino, oyo bazoya kuna na bacentre kuna, oyo bazoyaka kocontacter bino par téléphone, oyo bazoyaka kolukaka mbongo na bino mpe baliaka na nzoto na bino, bandeko, baza na bamaladi. Et puis bamaladi yango eza kaka te sida. Bandeko na ngai, maladi ezali ebele, maladi ezali ebele. Bandeko, maladi ezali ebele, misusu mpe baza na bakisi. Maladi ezali ebele, eza kaka sida te, bahépatite ezali, bamaladi ya ebele ebele oyo ezali ke mutu soki azwi yango, esilaka mbala moko te. Ebele mibali baza nango, bazotambola nango na nzoto na bango. Ntango yo oza komitika pamba pamba, oza komitika lokola mutu moko ndenge wana, ndenge wana bango mpe bamibali wana bazomonela bino. Ntango mobali aye, asengi yo mbongo, ozosala cope na ye mpo akatisa yo. Ndeko mwasi, pesa kaka mbongo oyo ye akoki kokatisa yo. Soki asengi yo nzoto na yo, ndeko mwasi na ngai, boya na yo, ozali obligé te, akotungisa yo te. Soki aboyi komema yo, otiki, oluki motu mosusu. Mpo na nini buzoba? Mpo na nini buzoba ya boye? Soki atungisi yo, tika, luka na yo motu mosusu, motu mosusu akokende na yo. Motu mosusu akokatisa yo. Bazali ebele, eza kaka motu moko te. Eh? Soki ye mpenza asepeli kaka amona nzoto na yo, papa, mama, boye na yo ti. Boya na yo, yebisa ye ngai na kofuta yo mbongo na yo. Na kofuta mbongo, soki mbongo eza te, pardon, soki aboyi mbongo, otiki oluki cope mosusu. Mpo aza kaka na ndimi te ke eza kaka moto moko moto akatisaka bato kuna. Soki moto aboyi mpenza azotungisa kaka na nzoto na yo, mais boyi azala na fierté na yo. Et puis makambo ya otindelaka bato ba photo ya mitakala eza bien te. Moto asengi yo photo na mitakala, mais mama azala na fière na yo. Zala na fière na yo, boya. Yo mpe soki atindi yo photo ya mutakala te, yo ozwa tu mbongo te na vie. Soki otindeli photo ya mutakala te, ozwa tu mbongo te na vie na yo, ndeko. Ah, nazwi appel ya papa na biso Radi TV. Allo papa Radi? Allo? Eh, bonsoir papa Radi, ozo participer na émission? Merci beaucoup. Merci beaucoup papa na ngai. Maloba ya mboka yo. Mbote bandeko na ngai nyonso bolanda émission kitoko ya Mama Info Sans Fin. Likambo ya Turquie ya bandeko batindike bato baza kokomprendre yango te. Congolais soki azwi opportunité moke apesi ye ya kozwa ntango moke ya kolesa libota na ye, omoni na bamboka bafandi, oza Congolais ofandi na Turquie, okomi ozwa opportunité ya kotraverse bandeko na yo na ngambo mpo bamata poto, olie osala yango ya motema malamu loba banationalité mosusu basalaka yango te, ekomi na kozwa mbongo na koescroke na nzoto. Maladi eza ebele. Komona ndenge sikoyo bakokanga bafoto, kopublie nzoto ya mama, kopublie yango, eske eza malamu bandeko na ngai? En tout cas nasepeli nde osali émission oyo mpona koteya bandeko mosusu oyo baza mingi koyela koya na poto, na koyeba keno olie bazala na dignité na valeur na bango, atake bamama aye na mbongo na ye mpe aleki mpe na mbeka na mbeti ya bapati dike. Aza na maladi. Soni. Aza na maladi, aza na bana, aza na basi abotabota partout partout. Mais eza mpe bien bachaine oyo tosala ba émission oyo po toedike bato ebele. Nzambe akoeleve, akomatisa yo meme na Congo na biso. Soki obimaki na Congo okoma Turquie, okoza moto mosusu, ata mondele akota biso. Me biso moko bacongolais topesa bandeko nyonso bavaleur te. Obimi na ye, ozwi foto, okangi yango, opublie yango, maladi ozokabela ndeko no, maladi oza kopesa ndeko no occasion te keno kote ya osi atiki bato na Congo baozela ye azwa un plus kote akei, mais akofanda boye, akomi motu maladif, kote akovivre kuna, ayokabela so maladi. En tout cas eza mpasi mpe mawa, mais nasepela nde osala baémission no mama ya conseil. Soki baolanda biso na Facebook to na YouTube, bazwa conseil oyo na ntina oyebaki Congolais, Congolaise, vie eza na maboko ya Nzambe. Soki moto aza sérieux akobonga, soki moto aza sérieux moya abonga te. En tout cas napesi conseil na batindikere na bandeko na biso basi to mibali oyo bakosa ba déplace. Il faut soki oza na mbongo na yo, Nzambe akotiko te odeplace, mais oya kokabela mbongo na nzoto na maladi apo olobaki Nzambe aza te. Oyo eza to prévenir bango bayebaki Nzambe azali. Na message oyo eleka na kati ya Info Sans Fil, na ntina motu nyonso kota kozala oza tidikere, oza motu oyo voyage, yebaki Nzambe nde apesaka opportunité moto ya voyage. Sans Nzambe okovoyage te. C'est mpe sama na nga. En tout cas merci nde opesi nga tala nano ya koleka na Info Sans Fil. Merci beaucoup papa na ngai, merci mpona contribution kitoko osali. Merci beaucoup, on est ensemble. Merci maman. Ndeko oyo azolanda biso, benga, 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 opesa ya yo contribution. Numero ezali wana. Système ya baémission na biso ezalaka toujours badébat. Soki moto oyo asepeli ke bayoka ye, apesa mwa mateya mpona bandeko oyo bazoluka kokatisa na nzela ya Turquie, akoka kobenga biso na numero na biso ya WhatsApp, tokoyamba ye. Ndeko mwasi, ndeko mobali, benga, benga, tokoyamba yo. Ezali émission moko ya débat, ezali badébat na biso tosalaka. Baémission ya boye ezalaka bien makasi mpona bafamille na biso, mpo biso nyonso ndenge tozali boye, tozali na bandeko oyo bazali. Na nzela, bazoluka nzela ya kokatisa na baturquie, na bagrèce wana. Bandeko bazali partage émission, partage, partage, mutu na mutu apartage esika ya baami na ye mpo bakoka kolanda biso. Me malembe malembe, bandeko baobanda koyaka toujours kolandaka, mpo baémission oyo ya Info Sans Fil na Facebook ebandi kala te. Liboso tobandi kotia kaka bavideo, mais sikoyo nde tolobi tobanda mpe kosalaka baémission na biso na Facebook. Bandeko, soki yo ndeko omoni ngai na Facebook, Info Sans Fil ebandi, tia cloche na yo déjà, tia cloche na yo ya notification mpo olandaka biso direct direct. Mpe soki olingi kobenga, benga biso na numero oyo ezali wana, 0049, ezali numero ya Allemagne. Na WhatsApp na biso, 0049 152 143 50 180. Ndeko mwasi, ndeko mobali, benga, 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 opesa contribution na yo. Voilà, donc ndenge papa na biso auti koloba awa, yo mutu ozali tindikeur. Tindikeur eza moko, eza lingala kaka kotindika, mais tobongola yango bongo, tokomisa yango neti mwa français, mais eza lingala kotindika. Yango tolobaki tindikeur, donc bato oyo batindikaka, bakatisaka bandeko, oyo babimisaka bandeko mpo bakende mboka mosusu. Voilà, wana bandeko na biso bakomi sikoyo lokola bango basala mosala kokatisa, kobimisa bato na Grèce mpo baya na bango bakote oyo ya Allemagne, France, Belgique, Hollande, bamboka nyonso eza zingazinga, bakote oyo ya Europe oyo Congolais nyonso, Africain nyonso anviaka. Alors bango bakomi na mapeka, mapeka na bango ekomi likolo, balingi su komona mwasi te, balingi komona mwasi aya te. Mwasi azodenda mwa moke, faut akoma ya ye. Mwasi azotambola mwa moke bien, faut akoma ya ye. Mwasi aza na mwa teinture ya bien, il faut akoma ya ye, il faut kaka bazwa ye. Entre temps, bato yango mpe baza na bamaladi na bango, hein? Bandeko baza na bamaladi na bango. Sikoyo na maladi wana, balingi bakabola yango monde entier. Ntango yo moto oyaki kose débrouiller, oyaki koluka vie, oye koluka mwa eloko na yo na Europe, ntango ozoya déjà, okomi nani kuta, okomi te na destination na yo. Nzela oyo oyoki kokitela na Grèce ou bien na Turquie, ozwi maladi kuna, omoni te oso obebisi na yo nyonso déjà. Ntango yo ozotambola bongo, ozotambola déjà na maladi moko quelque part. Ndeko na ngai, soki ozoya nzela ya bongo, mibomba, bongisa déjà, bomba mbongo na yo oyo ntango yo ozokoma, oyebi ke bakope na ngai nyonso nazosala yango mpona leka vert. Ata kuta kozwa tindikere ya bien te na moment, mais ntango oza na mbongo na yo, okoluka na koko mpo buzoba wana ebandaka ndenge moto aye. Oye Turquie, mbongo na oyo ya kokatisa eza te, oyo ya koluka moye ya kokatisa eza te. Ofuta ye kaka, ozwaki kaka visa na yo, ofuti billet na yo, oye kudu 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 ti Turquie. Okuo sikoyo na Turquie nde okomi koluka sikoyo moyen, oluka mbongo mpo katisa. Soki mai, soki mpo omata na ressemblance, eyebani te. Ntango yo okomi koluka bongo, nde sikoyo okomi kokende komikotisa na babêtises, mpo yo moko oza na mbongo te. Na Turquie mpe mosala malongo ezalaka te. Okosala nini? Okomi sikoyo koluka bamakango ya mike mike. Entre temps, bamakango oyo okomi kokende kozwa kuna na Turquie, eza bato ebele baza déjà na bamaladi na bango, mpo maladi kuna mpenza ezali, moto akosa bino te. Bandeko na biso bavandi kuna, oyo bakatisaka bato na baoyo basalaka mo bacope, donc basangisa, sangisa, sangisa, oyo azwaki mwasi ya oyo, oyo azwaki mwasi ya oyo, azwaki ese etambola kuna, maladi wana ese etambola kuna. Ntango yo mpo okei, okoti, omoni yo okomi sika na yango, oyebisa yo ke ndeko mwasi, ndeko mobali, kokende kokutana na mobali wana te, mpo azala maladi. Mutu te, bango nyonso baotala yo, bango nyonso baotala, bazozela. Soki kaka bayoki kaka okomi obima na moto wana, paf, bakomi kotiaka ye mpe akoti na liste. Okoti na liste, ndeko, mpo okota na liste te. Ntango yo okomi na mboka oyo, okomi nsima, oyebi nano mutu te, okomi sika, pardon, ndeko mwasi, mais vanda na yo tranquille. Soki oyebi kozoya bavoyage, ndeko mwasi, ozoya kokende bavoyage, okende bamboka mosusu, pardon. Se prepare, luka mbongo no, yaka na mbongo na yo, mpo ntango okokoma ozala na problème na bato te, ozala na problème ya kokende kolukaluka te, kose débrouiller par-ci par-là. Non, luka moyen, zala na mbongo no deja. Ntango oye ozosala bacope na yo, oluka moyen obima, oya bakote oyo destination na yo ezali ya kokende kose débrouiller na place yo oyebi te, esika mosala kuta ezalaka te, eloko moko te. Yo olobi nakende kose débrouiller. Déjà ntango ozoya baidée wana kose débrouiller kuna, omikoti déjà na problème. Yo ntango so ozwi moyen, ozwi, okangisi mbongo ya kasi na kose débrouiller na yo, moyen nyonso oyo yo oluka yo se débrouiller, okangisi mbongo, okatisi sikoyo na Grèce. Nzoko so ozwaki maladi kuna na Turquie, oye nango na Grèce. Na Grèce mpo koluka nini? Oluka lisusu mutu kuna ose débrouiller, oluka moyen obima Grèce, oya France. Surtout lokola Congolais alinga na ye France, oya France. Ntango yo oye France mpe, omemi yango lisusu na France. Donc maladi wana eutaki France, euti France, ekei Turquie, ekei Turquie, eye Grèce. Grèce ezosala kaka tour. Yo ozwi yango lisusu na Grèce, okei, oye nango lisusu France, Belgique, nini kaka bongo. Ezosala batour, ezosala batour. Eza malamu te, bandeko, eza malamu te. Surtout batindikeur wana, bino bozotia bandeko ya basi na erreur. Bino bato bozoboma bango. Yo so oyebi mpo awa yo okenda epa ya médecin, médecin na yo so ayebisa yo ke yo oza maladi. Alors ntango yo bayebisa yo ke yo oza maladi, mpona nini okende koluka bana basi ya bato mpo opesa bango kaka maladi na motema mabe? Yango ya biso euta wapi? Motu, ntango yo oyebi ke yo oza maladi, papa, mais vanda, melaka bakisi na yo, senga Nzambe na yo apeso libiki. Mpe sida yango mpe ebomaka nango lisusu ndenge ezalaki kala te. Ozomela bakisi na yo, oza komibatela mpe obatela bandeko oyo mosusu. Mais yo okomi kokende kokaba yango lokola kutu bandeko yango moto bapesaki yango na nko. Soki yo moko, ndeko mobali, obandi kovandisa nzoto na yo, soki obandi kovandisa nzoto na yo mpenza ndenge moto ase respecta, olingi okende mpe kozwa yango te, à moins que banini ba exception ezangaka te. Ntango mosusu eyelaki yo na nzela ya tonga, na nzela, banzela ebele ya kozwa maladi wana ezali. Peut-être ezwaki yo na nzela moko boye oyo yo mpe ozalaki oyebaki te kai kozwa yo. Mais elobi te ke il faut yo kende sikoyo kopesa bango, kopesa yango bato volontairement. Po ntango yo oyebi ke yo ozalaka na maladi na mpona oke olinga bajeune fille ya bato, mpo bana basi oyo bazoyaka na banzela baza bana mpenza ya bamama mikolo te lokola babiso, baza na bajeune fille bazoyaka na nzela, baya koluka vie na bango. Yo lokola oyebi ke yo oza tindikere, alors ozomona neti ke yo oza na badroit nyonso epai ya bato. Mais non, mais non, bandeko, il faut koyeba korespecte vie ya bandeko na biso, Oke kosala makambo na moto obi olingani na moto, moto wana atindeli yo neti bafoto oyo eza na telefone na nga awa, Atindeli yo bafoto na ye ya motakala. Mais ndeko, okokamata bafoto na ye wana, okende kopartage yango na réseau sociaux, mpo na nini? Mpo soki ye atindelaki yo na ye, boyokanaki atindela yo, ata makambo ebebi, so bafoto wana supprime yango. Yo okoganye nini soki obimisi motakala na ye libanda? Okoganye nini? Ndenge bafoto oyo tomoni lelo oyo, okobénéficie nini soki obimisi bafoto ya motakala ya bandeko basi? Mpo il paraît eza ebele, il paraît basi yango baza ebele oyo bapublie bamitakala na bango, kindumba na bango eleki kuna, bazali ebele, Kindumba eleki kuna na Grèce. Bandeko, mpo ani bokoki kose ressaisir te kosala kindumba? Kindumba oyo esukaka te. Luka mobali moko. Soki oza na mobali te, luka moko, vanda na ye, okosala kindumba. Sikoyo obénéficie nini ya bapublie yo? Obénéficie nini lokola bapublie yo? Sikoyo soni na soni, eh? À moins ke ezala bapublication moko bazopublie bino mpona banini ba nazomona message moko ya Facebook awa. Bolimbisi, bandeko. Ok. Voilà bandeko, na banda omona message moko yango nalingaki na natala yango soki ndeko akomeli nga message privé. Voilà bandeko na ngai, tozoloba kaka, tozokende. Numero ezali wana, oyo alingi kobenga abenga na WhatsApp na biso mpona koparticipe na émission na biso. Numero ezali 0049, nakomi yango mpe wana, 152 143 50 80, eza numero na biso ya WhatsApp. Oyo alingi kobenga mpona koparticipe na émission, ndenge kaka ezalaka, nde tosalaka mikolo nyonso ba émission na biso na YouTube, yango mpe tokobanda osala boye na Facebook. Soki olingi kopartage, opartage, aime video, commente, partage, benga biso mpe na Info Sans Fil TV, 0049 152 143 50 180. Yango wana numero ezali na bande wana, etelemi likolo, eza kozela oyo alingi kobenga mpo aparticipe na émission, akoki kobenga na ye. Lelo toyelaki mpenza mpo na bandeko oyo batindikere oyo bazosakana na bana basi. Il faut bayeba ke ntango bango bazwi mwa opportunité ya kokatisaka bandeko, kobimisa bandeko, eza te mpo basakanaka na bandeko wana. Bamibali wana bazouta na Europe kote oyo bazokende kosakanaka na bajeune fille kuna. Tobandaki koloba awa likambo ya bapriska, bacomédienne na biso, ndenge bazozwa mibali ya bato. Me banani mpenza bazobanda? Banani bazobanda eloko wana? Mibali wana oyo bato bazolobake mibali ya bato, bango moko nde bazokende kobandaka. Mpo ntango bango batalaka bateatre, azomona mwasi Priska kutu, bon, nalongoli nano mpo mobali alobaki ke ye bakabwana na bango na mwasi na ye wana ya poto, hein? Mais il faut koyeba likambo wana ezowuta plus na mibali oyo ya poto. Mibali ya poto nde bazokende, bazalaka tout le temps, soki bazotala basi wana ya bateatre na batelevizio, na bayoutube boye, nde bazozwa banimero na bango mpo na kokende kobengaka bango, kotindelaka bango bambongo ya ofele. Moto asali mosala te, otindeli ye mbongo, ozolaka ye soki na ye Kinshasa tokozala na yo. Eza te ke bana basi ya bato babengaka bino: "Tindelanga mbongo, koma mobali na ngai." Non, bino moko nde bozokosaka bango ke non, nabala te, naza na mwasi te, ngai mwasi na ngai tokabwana. Likambo wana ebandi lelo te, ebandi kala. Makambo mibali bakosaka toujours bana basi ya Kinshasa, naza célibataire, mwasi na ngai toza na processus ya divorce, mwasi na ngai akenda, mwasi na ngai boye. Mibali nde basalaka yango. Sikoyo lelo oyo ekomi tellement ebele, alors basi nyonso ya poto babalukeli oyo bato ya théâtre. Mibali nde bazobanda yango na basi oyo ya poto oyo bazokende kobala mibali na Kinshasa kuna. Basi wana nde bazobandaka mibali wana ya bacomédien bandeko. Donc quelque part bato wana baza na bango na tort te. Moto oza na Kinshasa, yo obengi, yo yebisi: "Nazozela yo ndako, nazotiela yo babiloko na ndako, nazopesa yo boye, okomi mwasi na yo, kosala so eloko moko te, ngambo nakomi kosokipe na yo." Moto wana koboya? Oyo aza na mpasi, azwaka social te, aza na mosala te, eloko moko te, aza na Kinshasa, moto alaki azwela ye appartement na ville, akoboya? Toyebi mentalité ya bana basi na biso lelo ndenge ekoma na Kinshasa. Toyebi bamentalité na bango ekoma, eza lokola ndenge ezalaki kala te. Mwana mwasi ya 18 azobanga kobima na ndako na bango, mais lelo ekoma mwana mwasi ya 18 ans amoniki akomi na ya 16 ans, 18 ans, akoki na ye mpe okozwa appartement na yake kovanda. Sikoyo yo mobali oyo ozalaka na poto, tata na bana moko boye, omoni jeune fille wana, oyebisi ye: "Nga nazofutela yo bambongo, kende kovanda na ndako moko boye, nazweli yo appartement moko obe na flat moko boye." Mwana mwasi wana koboya? Oyo esika na bango alalaka ntango mosusu na mbetu na petite sœur na ye, ou bien balala, baza kaka na chambre moko, balalaka famille mobimba na chambre moko wana. Yo olaki ye, sikoyo ozozela ye ndako, ozozela ye appartement. Tala kaka kombo appartement ndenge ebimaka na kini? Olaki, ozozela ye appartement, ye akoboya? Akoboya te, bandeko na ngai, akoboya te. Donc soki oza na mwa opportunité. Ya kozwa eloko kolinga te, osakana na bana oyo ya mike, obebisa bavi na bango ndenge bino batindikeur bozosala. Bozobebisaka bavi ya bajeune fille ya bato na kozwa bango, kolongola bango mpo olongola ye na Grèce. Olobi obima na ye, afuti yo mbongo na ye na nzoto na ye, olia yango ya ofele, opesi ye mpe lisusu maladi. Bandeko, eza malamu mingi te, eza malamu te. Il faut koyebaka kose respecter, il faut koyebaka kose respecter, mpo bakombo ya bino ekoma otangama. Namoni ye quelque part batangi nkombo ya motu moko kuna, lokola nayebi bato yango te, eza bato moko ngai nayebi te, moyebi natanga bakombo na bango awa eza te. Mais soki lisolo na bino epanzani partout eke bato nyonso bayoki lisolo, yeba bakombo oyo etangama, mpo bakombo ba Martin e Martin ya Priska, bamama Moseka e paa Niko e, bakombo wana etanga, biso toyebaki bango te. Eye te papa Bokoto apesaki nkombo ya mwana ye Niko, eye biso tokoma otanga ye Niko, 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 soki Niko te, Martin, Martin mwana papa Bokoto, Biso totangaki yango na ba YouTube kuna, totangi bakombo ya bato oyo toyebaki te, ewuti libanda eye kokotela biso. Alors ndeko mobali oyo ozosala makambo wana na nzela ya Grèce, yebake nkombo lelo etangami na place moko, ntango mosusu mpe na butu etangama na place mosusu, ntango ekoma kaka troisième chaîne na biso, toatake na nkombo na oyo. Eza nini? Toza kokebisa bandeko, bokeba na biloko oyo bozosala, mpo soki tokomi kotanga bakombo na bino, ozala mpasi. Botika kosala biloko oyo bozosala na bandeko na bino ya basi oyo bazali na Grèce na baoyo bazali na Turquie, mpo sango wana ezali ya lelo te. Sango ya maladi oyo ezotambola kuna na Turquie, oyo ezotambola kuna na Grèce, eza ya lelo te. So eyokana kala, esi eyokana kala. Kolinga te oprofite na faiblesse ya ndeko na yo ya mwasi mpo azali na Grèce, azolinga ya kote oyo, yo profite na faiblesse na ye mpo okomisa ye neti mwa makangu na yo. Eza malamu te. Boza mibali, boza na bafamille, boza na bana basi. Bana ya bino ya basi, ntango yo ozosala moninga mabe, eyebaki ekozongela yo na famille na yo, ekozonga na bainnocente na bino, bana na bino ya basi bainnocente oyo bayebi eloko te, ekozongela bango. Yo oza na maladi na yo, oke kolinga mwana ya bato, opesi ye maladi, mais oyo ekoyela yo na libota na yo lobilobi, oyeba te. Deja yo moko nano ozalaka nano maladi, oyo ekoya na famille na yo, mpo mwana mwasi wana obanda kolela mikolo nyonso ke motu boye moto apesaki ngai maladi boye. Toboyi te, bana basi mosusu mpe baza na mobulu na bango ya bazowuta yango Kinshasa, deja baza bamaterialiste, baza bato moko alingi kaka ye azwa bato bayeba ye ke ye mpe azalaka na quelque chose. Yango wana baza kokutana mpe na bamibali oyo bazosala bango bongo. Me bana basi mosusu baza na bango baserieuse, awuti Kinshasa, famille ya pasi, azoluka moyen ndenge nini na kokota quelque part. Me ntango akomi wana, yo oye kokata ye vi na ye na mokuse. Eza malamu te, eza malamu ata moke te. Bandeko na ngai, fo tozalaka bato, tozala bato, tozala bato, tozala bato. Oyo nyonso tosalaka na se ekofutama kaka na se. Yokanisi ozosala mabe, oyo ozosala wana okofutela yango wapi? E okofuta yango epai te, ofuta yango na se. Mpo soki okufi, kokufa eza nini? Moto akei, aza lisusu na ozosentir eloko te. Soki okufi, osentir eloko te. Okei, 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 esili, osentir eloko te. Okofuta yango awa na se, okofuta yango awa na se, bandeko. Donc bino batindiker, boyeba boponaki soki mosala, soki mpe cop, soki mpe nini, mpo bosunga. Eza lokola eloko ya social, eza lokola mosala moko ya social. Moto aza na place moko boye, moyen abima eza te, yo osungi ye, afuti yo moyen quelque chose, eh? Moyen quelque chose, apesi yo eloko, apesi yo quelque chose, yo omatisi ye. Mais quelque chose wana ezala te nzoto na ye. Bandeko, soki oza na posa mwasi, ben ozalaka na mwasi na yo, luka mwasi na yo. Zwa mwasi na yo, silisa baposa na yo, silisa babesoin na yo. Kolinga to profite na banzoto ya bana ya bato. Bandeko, tosala keba, tosala keba, tosala keba. Merci beaucoup na bandeko nyonso oyo bolandi lisolo oyo ya lelo. Ezali live ya liboso mpenza oyo tobimi na Facebook boye na ndenge ya professionnel, na ndenge ya ba stream. Po kala tobanda kosala ba live normal Facebook kaka bokoti, ozosekisa ba master wana ezalaki na Facebook na ngai officiel ya ngai moko, mais oyo sikoyo ezali page, eza mbala liboso toleka na page, mais sikoyo bo bamemona biso tout le temps na page. Tosala YouTube na Facebook mbala moko na minute oyo tobandi yango lelo, mais lelo nasali nano plus na Facebook mpo na YouTube tant tosalaka bato bazalaka mwa ebele, mais Facebook eza mbala liboso. Bato bakomesana malembe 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 malembe, bandeko bakobanda oya, bakobanda mpe kobenga. Ndenge nazoloba bobenga, bobenga, nazopesa bino nde courage ya kobenga, mpo numero wana eza yango ya WhatsApp, eza okobenga na bacredit na yo te, okobenga na WhatsApp. Tolingi mutu nyonso apesaka liloba oyo ya ye, aparticipaka na baemission na biso, ekosala biso bien, eza kosunga baoyo bazolanda biso mpo bayebaka. Awa na likambo ndeko moko alobaki boye, nazoluka kutu ya na ngai natia mpe ya Marie Laure Mende, ezopesanga mosala, nalukaki yango liboso te, ifale nazwa yango mpo natia bandeko bakoka komona nini mpenza elekaki kuna, mais nazokoka lisusu kozwa yango te tellement esi ekimaki, eke mwa mosika. Donc voilà, ekufeli te. Lelo loko ezali live moko tobandi mpenza lelo na Info Sans Fil. Donc prochainement baelema nyonso ekozala, tokopartage ngai na bino, tokoka kotala yango elongo. Bandeko na ngai, merci beaucoup ndenge bozalaki ebele, tokoki koloba te 5 6 7, mais bozalaki ebele, botali yango mpe bopartage, bopartage. Lobi tokoya lisusu na sujet mosusu oyo tokokutana nango. Soki mpe eyindi quelque part, tokoyindisa mpe na Facebook lobi. Bandeko na ngai, tokutani mbala ya nsima. Merci beaucoup papa na biso PF Bonheur, papa Bonheur, merci mpona présence na yo. Mama Raja, mama Raja Komi, mama ya Colonne, mama ya Berg Glagba, merci beaucoup mpona présence na yo. Toza bongo na Noblesse Laura, mama ya Canada, merci beaucoup mpona présence na yo. Tozalaki bongo na Tantine ya Kule, mama na biso ya France, merci beaucoup mpona présence na yo. Wana tomoni bongo papa Radi TV télévision, pardon, merci beaucoup mpona présence na yo. Nani mosusu namonaki awa? Papa na biso Espérance Fahoul Fall, papa Espérance, merci beaucoup mpona présence na yo. Nasepeli makasi nde olandaki biso à partir ya Cameroun. Papa na ngai, merci beaucoup. Prochainement okobenga na WhatsApp, oparticipe, oloba nini ezoleka kuna na Cameroun. Merci beaucoup bandeko na ngai, nalingi bino mingi. Tokutani na bino mbala ya nsima na Facebook, Info Sans Fil Facebook. Merci beaucoup, ciao.